Bonjour, bonjour nos téléspectateurs, je vous salue au nom de Jésus. Naye kopesa bino suba mbote bele bino bozolanda ngai bino babone na biso bino olandaka biso na chaîne na biso vérité de la trompette. Lelo toza na plateau na biso toyambi mosali na Nzambe. Mosali na Nzambe moko tokozala décidé to demeurer branché parce que tozala décidé. Toujours toyebisa bino que la vérité de la trompette déception ezati. Awa ya que la vérité oyo eportaka vie. Vérité oyo détruisaka te mais vérité oyo eportaka vie. Toza toujours na vérité parce que toza ba imitateur ya Christ. Toyambi mosali na Nzambe kombo na eza Pasteur Michael Blaise. Aïe na combo l'homme divin nouveau yoga combo j'espère déjà vous sentir nouveau l'homme divin nouveau donc présenter bino l'homme de Dieu na plateau na biso lelo na émission na biso ya les secrets de la composition il va y avoir biso to tunaka ba secret ya composition ya baloyembo ya bandeko na biso donc Pasteur Michael Blaise l'homme divin nouveau aza pasteur en même temps ça peut chantre de l'Éternel adorateur de l'Éternel. En plateau, na biso toyambi lokola chantre de l'Éternel. De partager na yé na makambo etangami musique par rapport à la musique na yé. Alors vous allez brancher, vous appelez, vous allez brancher pour bénéficier na grâce que Nzambe a accordé biso na plateau na biso ya vérité de la trompette. Sans plus tarder, nous allons présenter bino invité na biso oyo tobengi na kombo ya Pasteur Michael Blaise. Shalom, Pasteur. Shalom, maman. Nzamba pambola yo, maman Sunamit. Pasteur. Naza pena béni ya ozana biso na plateau oyo. Na pokwa lelo, na midi ya lelo, bisika nyonso bato balanda biso na air nyonso balanda biso. Naza penza disponible na nyonso na ba question nyonso o bandeko batuna na oyo rotuna. On est là pour répondre à toutes les questions. Nzamba pambola bango, apambola biso, apambola musalo, apambola nyonso na pokwa Yesu. Recevant ma bénédiction, merci beaucoup. Nana sepela obengo na papa Blaise, na misana na papa Blaise. Si kombo oyo penzi ebetinga makasi na litoi l'homme divin. Yebomba ba mystère na muna kati. Engana tuna nano l'homme divin nouveau. Oh expliquer biso nano po eso sonner ça la mystère, ça ba code belé. To découvrir pourquoi l'homme divin nouveau. L'homme divin nouveau parce que euti na livre ya Jean chapitre 2 je crois que ezali na fête na non sakana Yesu abongolaki mai na vino nde bato nyonso bayebi alors bato ntango bameli vino ya Jésus oyo abongolaki na mai na vino ntango bameli yango bato bango motuna bongo vin ya kitoko boye ezalaki wapi kalo nyonso bopesi biso vin ya bien te tolangwe sikoyo boyela biso vin ya bien c'est-à-dire que vin wana bango bamelaki yango nde place makambo eutelaki place ememelaki nga nzambe bandoloba na nga oza lokola vino ya sika mpona bato c'est-à-dire ke okomema liloba okomema bato na droit chemin okomema bato message oyebisa bato ozongisa bango na nzela bato baregrete bavi na bango ya kala oyo ya bien te wana bavino oyo bamela ya bien te parce que bameli vino ya bien ya solo c'est-à-dire que parole oyo okoprêche bato parole opesa bato epesa joie mpenza ndenge bible elobi le vin réjouit le cœur donc liloba nzambe nde koréjouir motema motu nde place wana kombo ya l'homme divin nouveau. Pasteur na yoki ndenge olobi ke opuizango na Jean bisika vin ya kala bato basisi bazwi sikoyo ya sika ememaki esengo sikoyo okoya nzambe abengi yo l'homme divin nouveau c'est-à-dire parole oyo okoprêche est-ce que bapasteur oyo mosusu bateyaka parole na bango eza mpe vin nouveau te yango ememaka esengo te to ya bapasteur wana ezaka bamate ya lokola vin ya kala eloko esengeli toyeba ke na sa moi toza na bato nzambe azobenga eza mpe na baoyo bazomibenga eza mpe na baoyo bato batindi bango eloko wana eza très important parce que moto nzambe abengi nzambe apesaka ye ya trois choses oyo nzambe akopesa moto nzambe abengi oyo ye moko abengi j'avais compris cela parce que ntango nzambe abengi nga apesaki nga biloko wana misato yango eza nini
eloko liboso nzambe aobenga yo aopesa message oyo te ya bato parce que babengi yo mosali te mpo oza na message te oyebisa bato nini il faut zana message eloko ya mibale eza vision nde nini otambwisa makambo nzambe apesi yo qu'est-ce que tu veux voir qu'est-ce que tu vois elo nini yo okoki kopesa kopresente pa bato lokola vision na yo makambo nini nzambe aloba na yo oyo yo fosala pa bato na mission nini oyo opesameli troisième des choses yango wana nde baprincipe oyo nzambe apesa yo donc na kati ya vision nalobi toza na mission oyo nzambe apesi biso c'est-à-dire mission oyo neti nalobi keno nzambe alobi nanga oramene bato na droit chemin c'est-à-dire on ne peut pas prêcher l'évangile oyo eza corrompu on comprend nakoteyo poto lelo meti na minute oyo so tolobeli masolo poto coronavirus eza bavie ezokende te bavise ezopesama te sikoyo ata nalobeli yango mais lola corona eza te ezoampeshe yango visa moko te eza po okota lola ezanga komba yesu troisième chose eza baprincipe voilà baprincipe oyo nzambe apesa mosali na ye keno fo tambola baprincipe oyo keba awa kosimba te awa kosala boye te bato mosusu barespecte baprincipe te mpo amoni souffrance eza na vie akoki te alobi te mfuna akende kaka natya lokolo na loge mpo bato bayebele na église mpo nasala boye mpo nasala bamiracle babiloko wana nyonso tu bato wana yango nde yesu alobaki na ntango asuka aloba na bango kino nayeba bino te natikala kutu ata oyeba bino te oyo bamibenga ye bango mo bamitinda ye bango donc nazo comprendre ba téléspectateur bo comprendre to comprendre que oyo aza pasteur donc na comprendre l'homme divin nouveau ndenge o expliquer biso merci beaucoup donc le quoi ngana yambi o étant que chantre de l'éternel adorateur ngana za vraiment basé quand na domaine ya musique mais bi que à la prochaine occasion to yamba ye lokola serviteur de Dieu to yamba le wa pasteur wana nde bokoyoka bavérité ndenge asimbi sur les 20 nouveau wana afungolela biso yango suna mozindo makasi merci beaucoup ndenge natunaka na carrière musicale obandaki musique quand oyebaki ndenge nini koza na grâce wana mpo o accéder na kati ya vie ya musique na kati ya vie musicale bon nzambe azala na pamboli nzambe eza question moko ezonga souvent mais eza important mpona bato bazodécouvrir biso lelo même ça mondenga lelo mais il y a des personnes qui bayebi biso depuis lors moi na bandi mamba musique je crois bien c'était vers les années 91 91 mpona bato baloba français ya France 91 place français ya Belgique na 91 nde ntango biso tobandaki nga na bandi koyekola mamba musique na 91 na makolo ya papa na biso l'évangéliste Matou Samuel. Ah bon? Voilà. Nga moto encadré nga moto formé nga na mamba musique eza Matou Samuel. Avant na ye apa Matou Samuel na yemba na chorale moko na église catholique naza mwana ngiringiri na koli na ngiringiri na yemba na chorale wala na paroisse ya Saint-Pédis bato mingi bayebi Saint-Pédis na ngiringiri kuna nde place nga na mekaka kobanda musique mais nazwi encadrement nazwi mpenza ke notion musique bayembaka boye basalaka boye bakendaka boye basalaka bayekolaka à partir ya papa na biso oyo na respectaka mingi parce que évangéliste Matou Samuel mpona aza papa mpenza mpona nga ye mta formé nga na mamba musique or ça fait très longtemps la biso tomonana te ça fait des années à peine quand totosolola na Facebook en tout cas que Dieu le bénisse là où il est mwana no yeyo azani kaka asa msala nzambe na nde nzambe aye kobenga biso na ministère lelo donc de 91 na ye Angola na 98 na ye Angola na fin 98 place toye koévoluer sous malamu mais na bandela ya carrière na 96 carrière mo personnelle na bandi carrière na 96 na ye Angola na 98 2 ans après na ba fin ya 98 na Angola nde place nga pena na vandi mingi place na koli na mamba musique na mambo nyonso na vie na koli awa 98 na koli awa donc toya awa tokuta bandeko bayeba Sophia Pasteur Jacques Dambi papa na biso Frank Vancouver nayeba kutu te so aza pene Pasteur Jacques nayebi ye azali Irma Sophia aza je crois qu'aza na Brésil je ne sais pas mais
En tout cas, Batokuta Bangwana, Dodo Miranda, frère Napso Dodo Miranda, il est ici. Beaucoup de gens, hein, mon frère, mon bien-aimé, Mathieu Daniel, Azasco la Suisse, je crois bien. Il y a beaucoup de gens. Groupe Tokuta Awa, et ça, Conjoint Gloria, Jasper, il y a l'église Napso Shekina Namabor. Conjoint Msue Bele Bele, Msue Nabosani, Gospel, Full Gospel. Frère Thomas, belé tokutana bangwa, papa David, oya nzambe malamu, ya bon Deus. Donc ça dit que tokutana na bande belé awa misule msuna tangi ba kombote mais tokuta pe bande belé awa na Luanda place biso pena to évoluer makasi. Do tango yaka na 98 ndengo lobi tango ye na ngola na 98 mbala moko osala contact na ba musicien okota ki ba mona carrière musicale no na ngola kana même année ozwaki su temps moko ya un des alaka oye na mboko o étudier terrain o luka ba relation to okotaki mbamo na domaine musical. Bon nakoloba ke eumela kite ko trouver ba nini parce que to ya kokuta moi ba activité zo salama ba campagne d'évangélisation je reconnais qu'à part l'église activité liboso libanda ezala campagne na mabo kuna ndeta na leki na campagne on ezala église a IPFA et pas ya apôtre na biso Elias apôtre Elias ba pasteur Mbuta et puis pasteur biso paix à son âme atika biso déjà paix à son âme. Alors et ça là que à partir à wana des places na mabord na se découvrir qui ba découvrir nga na kei ko evre mingi na église à Sion yor au départ na 99 wana na longwe Sion yor na ye na Sion assemblée de Dieu place na évoluer qui pendant mingi ti na ba 2007. Donc de 99 wana ti ba 2007 na zaki wana na ke Congo na zongi sous nde tozo continuer musala nzambe. Donc na comprendre quand année 1998 tango yaki okotaki ba mona 98 yaki na fin 99 les places to banda bisika bo bandaki à partir de mois de mai to bandi penza comprendre pour 4 mois. Donc bisika na okutana na ba musicien misusu ya Angola à partir de activité to komo kutana activité ba concert ba activité to komo kutana et puis tokyo le kana radio nationale ezala les émissions mo ya français ya lingala et bando sala na radio nationale nos sa radio qui to bando le kakuna to kutana ba journaliste lokola ba papa na biso Kinalo na nina lingala to kutana na papa na biso Alphonse Lufontenda paix à son âme azara suta tika biso paix à son âme et to kutana susuna papa na to bando le kakuna. Donc pasteur na campagne ndenge outi ko expliquer que tango kotaki na 1999 na nde bando ke kutana na ba activité na ba action nde bo bandai ko ça ba relation est-ce que ba relation na yo na ba musicien mosusu ya ba oyo okuta na ba o ba kuta yo na ba o ba wabima mikolo eza nango ya malamu oza na bonne relation na ba musicien mosusu? Certainement parce que nazara conflictualité nazara pe na ba problème na ba tuté moins encore le musicien parce que ce sont nos frères, ce sont nos bien-aimés, ce sont nos amis, c'est ce qui a fait que tant que tout soumis ba couple la biso ya Emma Sophie na papa Paul batiki biso awa bakene ti aujourd'hui je crois que baza na Brésil nazo tala bango peut-être à partir à réseaux sociaux de tout le monde mais on n'a jamais eu de conflit avec génération na tokuta pe na ba génération tozaki na bango ensemble to ya nzela mo pe na bande ko wala mutaka moka Clovis Makola to ya presque nzela mo na bango bande ko na biso ya les trio ba emanzembo ya Satana kanisa ki ya kolonga nzoka azwi nde misato bande ko na wana baza lelo je crois be ba biso baza en Europe lelo tozana na bango awa ensemble les autres bande ko accompagner bango ba frère Guy frère Freddy lelo aza ingénieur de son abetaka na pe na ba mususu wana ba loka ba Mathias Damasio abeta peta na bango abeta apela mususu ba Freddy bazawa to solaka ba kindaka bazongaka. Donc en tout cas la génération wana ya biso wana tozana na problème na mutute o akotombola musape aloba lemsa oleka la plateau na bino aloba atana musika aloba na ba génération izo ya lelo certainement que nga penza nazaka penza sous présenté na ba musique nazana nga pena na sa album nanga na sa musana nga mais
naza pena trop présenté ba jeune baza ebele ou babimi lelo ou baosala mosala nzambe esala mpe kitoko neti jeune frère na nga je crois bien aleka mpe na émission na bino awa na nkombo ya Rigo Mbala neti ye c'est un jeune frère parmi bango toza na bamena kwa nzambi toza na jeune frère na biso nani c'est qui encore le nom Nsimba Rehoboth toza na bavemba Isaac toza na bango baza ebele baleki na ngo na linga mingi ndobeta pe piano très bien Yaya komoni nsundani babenga Masini donc il y a beaucoup de noms mais ngala mingi na komba Yaya abeta piano il chante très bien lelo baza tout le temps à la télévision avec notre bien-aimé Guy Destino bazo sala émission peut-être que tu as occasion le monsieur le Kakuna il y a beaucoup de jeunes sœurs bande kwa basi bazé belé ou bazo ebela nzambe on a personnellement la kutana mon pe na sepela la bango par exemple sœur Nasi Coincidento sœur Julia sepela la Julia Makasi elles sont nombreuses bazé belé Olga bazé belé ba mususu tellement tous maintenant na contact mingi donc papa Blaise na senti pe na moni vraiment que oyebi bango po so ezoyeba dia bakombo eza mutu mususu na mona bango o tozala bien mais ata kombo ayebi te mais so dia toyoka kombo to monde yake relation eza malamu nga na otungisa pe a pasteur na papa Blaise pardon na part na partie que oyembela biso ata nzembo na bango nyonso o ba mutu akala ba oyo kuta na oyembela biso ata moko ya ba oyo kuta oyo bando sepela mingi pe na ba oyo baye o ba wabima mikolo po génération na biso oyo génération ya ba YouTube génération ye na ba problème ebele Angola baloba mboka ya bana na bana de respect ezate na ba mikolo mutu abima sikoyo ayeba te ke o aza grand o aza don azolinga s'égaliser na mukolo na ye mais ndenge otangeli biso ke ozana na problème na bango te pouve biso penza na nzembo moko ya ba oyo bazoya mikolo oyo na nzembo moko ya ba oyo okuta bon eza normal mais eza moi moke difficile mais c'est que je sais par exemple neti Irma Sophia par exemple Yahweh nzambe nanga yonde mosungi nanga liberdade, liberdade, todos querem liberdade, a nossa liberdade, liberdade. Oh, isso vai dizer a irmã Sofia, e a período ela pensa makasi, na groupe auto yebi par exemple, le roi ba Jasper, on a trop perdu, ba donner monsieur ya bango, ba full gospel, on a trop perdu, ba donner monsieur ya bango. Raison pour laquelle ils sont très importants ceux qui bazolanda ceux qui bazali tout ça l'effort penza tala bani na biso akala to rénover ngo ezala pour ça la biso bien bon à part ça aussi ba jeune frère na biso elevo meus olhos de onde virá o meu socorro vem do Senhor que criou os céus e a terra. Wala Nsimba Masini nazoyoka na Nzimba ngo mikolo oyo je vois nalandaki très bien naza ba Nzimba ngo na ba téléphone nanga ba Nzimba na bango moko na Hollanda pour émission monsieur ekoya na faliar te pour na lakisa pendaki na confidentialité na yoka ba Nzimba batutu ata ya Peter moyo na posa notanga batutu mais Peter te Peter na robosa nete donc ya Peter ya Peter Peter force l'effort apesa nga pena yo sikoyo eza na nzembo moto yembaki ya mwana nga de Deo aza producteur nanga ntango akufela mama na bango toyemba na ba Peter moyo nzembo wana azaka nango vocal ya Peter nayoka yango trop mais ermo na bosani yango ekimi ngai so nayebaki fale na eza problème na point Peter donc point Peter oyoki koto oyo po bandela olandele vraiment privé yo moko sepela tozakazaka na badisque bandeko na banzembo toyoka eza très important entre nous to se promouvoir pour eosala biso bien oyo toolobela mingi bandeko na biso ya Angola. Que Dieu vous bénisse tous. Ba misenyo se wana ba mena, ba surtout mena nzamba pambola. Na yebi kote ni nte mena nzambe c'est un petit frère o na lingami.
En tout Ils cas, sont papa, nombreux. mais nanga pe na ibo Baza te me na yo nombreux. trop. Frère de Deus Lutumba. Frère de Deus Lutumba. Isaac Mvemba, c'est l'un de... Ah, Rodrigue. Rodrigue, Babi. Sont nombreux. Nani. Ah. Problème nasepeli vraimen totyeli yo kaka na te paster totyeli yo kaka na te nasepeli makasi ndenge oyembi bambi ya nzembo merci vraiment oprouve biso ke ozala na rankine te tonga toyeba kaka soki epai oza na groupe na miziki no oza na groupe yango mpe nkombo nango nini tonge toyeba epuis ebanda existence nango depuis quand? Bon, na réalité bato nyonso baolanda émission bayebi ke non Frère Blaise c'est un chantre ya lelo te tozali na kipe moko tobanda obenga memuki ezalaki orchestre mwa monene na mboka oyo bato bayebi bambuta bayebi baclovis bayebi bandeko mosusu bazaza libanda bayebi na bao toza na bango awa bafrère Thomas bayebi bato ebele bayebi bamatu Daniel bayebi baza ebele badodo miranda bayebi quand même force équipe wana nde nini ezalaki baévénement eleki ebele na kati oyo esali ke toperdre aussi mwa bamakambo wana epuis bato mosusu bavoyagea bakenda baéquipe eye ti toya kochange naya kochange kombo actuellement na change kombo mais naza mpe na baeffectif ya mwa quelques chantres quelques musiciens oyo nazala na bango mais certainement que ça fait un bail tozorepete te tozobeta te mpona makambo toyebi ya bacorona biso tolamukaki na biso akala te na décembre ya 2019 awa tolamukaki mais corona esali lokola evandisi biso lisusu bon toyebi biso moko barespect ya badistanciation tout ça empêché biso to évoluer mais kombo ya équipe na biso eza Vigo elingi oloba Victoria Gospel. Donc Vigos. Donc eza na S na so. Oui, Vigos, Victoria Gospel. Ya na change kombo wana mpona baraison oyo lelo na koloba ngo te eza important te. Donc eza privé na yo na mwana simba eza te groupe wana eza malgré covid mais ezali en existence. Toza mpenza en exécution. Tozali moto toza na bandeko na kati wana lokola papa na nge jeune papa jeune aza mpe moko ya baserviteur de Dieu aza moko ya bato baosoutenir biso que Dieu le bénisse place azali nzambe apambola ye toza na de Deus Jean de Deus ya studio na biso Jean de Deus actuellement oyo bato bayeba ye mingi na nkombo ya gospel record eza awa na kuka na Burachera tokomi wana adresse na biso ya sika. Je crois que d'ici là misala ezobanda nango déjà mpo tobandaki koaménager je crois que d'ici là misala ekobanda mpona bagravation na kati kuna madame nanga moko mpe azali ma bijou ayembaka naza mpe na mwana nga Tabita Lina toza mpe na mwana biso nani Lydia mpe akompane na biso ayembaka na biso souvent toza na babassiste lokola Arco Archange toza na Drumet na biso lokola mwana biso nani Rigen naza mpe na bapianiste mosusu baakompane na biso lokola Rigen bayaka mpe koakompane biso na bandeko mosusu ebele oyo baakompane na biso nakobosana te nazala na ndeko na nga moko soliste na nga mpenza me ye avanda na biso na Lwanda te azala na Lubangu souvent so baactivité eza tobengisaka ayaka tobeti apres azongi na ye mpo avanda kuna na famille na ye komone Thierry Tiomba wana mpenza aza ya motema mpenza donc nakobosana Thierry te esika azali na mosu alanda biso nzambe apambola Thierry mingi tobengaka Chedo ya na bandeko mosusu tozala na bango bakenda bapoto bapeter babibis bato ebele baser Karine bakenda baza kuna bakenda tozala na bango soute ensemble. Merci beaucoup papa papa Blaise nayoki olobi ke oya obanda donc carrière musicale surtout na Angola nasimbi Congo te nazwika Angola depuis 98 na bafin de 99 déjà babandaki deya kodécouvrir yo ti otangelinga bagroupe oyo eyebanaki quand même na bato minene mais qu'est-ce qui a fait que osala kombo te na mboka Angola par exemple wa nani Timba Robot abimika sikoyo moko pouf ye wana yokani mais papa Blaise obanda carrière musicale depuis kala nini ezosala ke oyokana te oyebana te tongi na toyeba badifficulté ezalaki nini juste elo monde bandeko esengeli bacomprendre
so lobi ngai nasali impact wana te loba bantimba to bot bantimba ba baleki bayelobi so tuni bango biso bayebisa so tuni Blaise Karine bayebisa omwe lo na ndo faka eza na ba polémique problème eza nini problème eza que tant toyaki tokuta pe bato na mboka biso pe tolandi lokolo ya mboka totravaille tobeti tokangi pe oyo ya biso nde tokangaki awa ebanda olobama ozo comprendre ezolobama de Blaise Karine baza koni vous comprenez na changer image te na changer pe kombo naza kanga donc ndeza awa succès wana ya Blaise Karine eyebani na ngolao eza na baplace mosusu nga na kenda na okamba moto azoyebisa yo azoloba na yo mais lemsu babandaki kosala neti abombama pamona lemsu gafe na yo po aloba mais en tout cas nakoloba ke tosali baimpact to tokosala batemps wana mais tokutani nde na bambiche ebele babien te ebele par exemple bon ngala se Karine to évoluer lisu te depuis 2010 on ne pouvait plus évoluer. Sœur Karine azalaki musicienne, azalaki nazo comprendre te. En dehors ya en dehors ya Sœur Karine à part koyemba ngala sutande ma couplet. Ah bon, donc tant on se connaît la Blaise Karine, c'est-à-dire couple. Oh, voilà. Ça gagne ça qui a association kaka. Association T. Et ça li que à partir ya l'année 2011 histoire à Sœur Karine na Frère Blaise Katana divorce salami to kabwani alors et comme on dirait on reprendre à zéro pasteur papa divorce wana toyebi te ezalaki kaka koze na makambo ya musique to ezalaki bavie privée c'est réalité oyo ezala na bavie ya bato ebombami oyebani te peut-être oyo apelobi eyebani te certainement eza na bato mosusu mpe basi bakutani nango bamisien ebele bapasteur bato mpo tozanga bato ocomprendre mais dire na cadre ya carrière na biso ekutana bambishi wana par exemple wana à part ça aussi tokutana baproducteur ebele oyo bakoki koproduire mpenza biso te mais bameli nde biso ya c'est ce qui a fait que na baproduit quoi album aliboso tooloba oyo epesaki biso oyo etomboli biso na mboka oyo producteur azwango na Londres ti lelo suite ezala te yango nde moto ebloke biso efrenaka biso efrenaka Blaise Karine produit na Londres ateka te to totinda produit atoyebi te donc suite nango eyebana susu te voilà pourquoi esalaki moyen tose promouvoir makasi nayeba akuti paradelu na ye te nzela nini nayebi kuti te chemin nini nayebi mpe kuti te donc nde eza boye donc ti ekenda bongo ekenda ondiri na monoko ya ngando kiu histoire esukela wana so tuninga album yango bato batuna yango oleka boye problème toana besoin de l'album na bino wana ekimelo titre nango titre album ekimelo ezalaki premier album to ezalaki premier album na biso awa na ngolawa na carrière na biso na Sœur Karine donc ezalaki album ya liboso ekimelo donc motu nyonso to ayebi nzembo wana ayebi mpe banzembo mosusu eza na kati toyembayemba bato nga na oloba wana bamisie ebele baza bayebi bato bayebi so nayembi nzembo bato bayebi yesu yoza ekimelo na nga na yo nde na mitiki batela bomoi na nga mungu nalonga te atiki kembwa ye na se kopesa ngai bomoi amatine kulusu afuti yawe nabelemi epa na yo yo nde ozali na maloba ya suka bomoi na ngai esimbami na yo yo nde oyebi motema na nga banzembo wana yango ezali na kati nabelema na yo yo nde likya na nga nabelema na yo wana eza baalbum eza banzembo album ya ekimelo nakobanga te mpo yesu azali na nga elikya na nga ezali epai na ye nakotalela ye kino akoyanola losambo na wana eza banzembo ezali na kati ya album wana kosilisa mangomba te mpona koluka lobiko kobungisa kondima te mpona koluka bomengo eske moi ezalaki te bozwa ata producteur mosusu mpo aproduire bino na album yango to baproduit yango nyonso do otikala na ata na
na archive ya produit yango te. Certainement dans un archive parce que période wana to banda ko graver ezali ba CDT to ezali na ba cassette jusqu'à présent na garde ba cassette on a ceux qui nazaki na image na roya même na ba cassette on a parce que dans ça la exclusivité émission oyo je crois que oyo émission liboso ya sukate et Dieu va nous permettre to ya pena na belément na nyos to représentant ngo et ça la pena bien. Parce que yo moko pe lokola ekenda na mnoka ngando na yo moko obwaka ngo po ko ka pe ko tomona neti awa tomona bato musu bayebani azwaki ne nzembo ya mutu a interpréter par exemple ndenge utu koloba mpona bafrère mosusu oyo bazongela ata banzembo na bango akala babandela mpona nini tokokai kozwa banzembo yango kaka banzembo yango kaka ozongisi yango lisusu ezonga ata ye te moto asala vo mpona mona pe omona na nzembo mo boye bayembaki na musicien mo boye mais ntango ake na concert neti namona frère Moïse Matuta na nzembo ne nzambe abishima moto ayembaki eza mwasi ya paster Michaud mais ntango bayaki na Angola mwana mwasi mosusu moto ayembaki na place ya pourquoi pas okokai kobandela nzembo yango ezonga mpona oyoka deya bafond moko eza na kati ya nzembo wana eza puissant quand même. nakoloba nini album wana nde yango esala biso na Angola oyo eyebanisa biso na Angola parce qu'on est connu esalaki keno yango empêchaki même toketi Congo tosala bapromotion on s'est limité ici Angola musique na biso eza trop ghetto difficulté mosusu toya nango yango wana et surtout so oyembi lingala oza un problème sérieux atoyembi mpe portugais ezanga problème mais promotion eza pena trop ghetto toza trop fermé donc eloko esa pasi yango ide opesi ngai l'émission na baterme na ghetto esali ndako tozaka limité donc ide opesi ngai namoni ndenge na osala album wana nasala ba remix mais nayemba ngo na ba génération ya lelo si eza bien oyemba ngo na génération ya lelo na ba style pe ya lelo esa biso bien makasi eza nango mpe kaka na ba style yango style de chanson nde eza wana na oyemba ngo lelo na bandeko ya lelo alors na kosenga soki par exemple bino bopromouvoir biso bosungi biso na bémission na bino bandeko mosusu boyamba wana nayebi te baonga na sepela na bango na batembre na bango tokoki mpe kotravaille yango na bango tosala yango baremix toyemba yango na bango banzembo mosusu toyemba na sekari oyo mosusu ngai nayemba na ngai nakoyemba mpe na bato mosusu nakoyemba na bapiter nakoyemba na ba ata ngai mpe otravaille ka mongongo na ngai nakoki mpe koyemba nakoyemba yango toyemba na bapiter toyemba na baredo toyemba na bandeko mosusu wana ata mpona ntimba oyebisa nga question motuna yango olobi ntimba yeka lelo tuna mpe ntimba carrière nita oyebisa yaye lelo te mutu moko tayanga lelo atombami bongo na mutu na mutu ana parcours na ye aza na parcours oyo azosala même so otundi leki na nga ntimba ayebisa avec beaucoup de respect ntimba oyembelo mpe nzembo na nga na badifficulté ndenge olobi wana ndenge obandaki depuis 98 nga nazobase kaka na Angola depuis 99 plutôt ti 2021 okutami na badifficulté moko te oyo kosalaki oloba mpe ke je dépose na domaine musical ngai na koyemba na nga mpe lisusu te mais eloko esalaki ke nini esalaki ke ozwa force ya kocontinue nango bon difficulté d'abord non ya baproducteur bamécène bato bakosoutenir biso nga mpenza personnellement na oloba ngo soki mpe motu moko azolanda biso akoki à partir de mission oyo topesa banimero na biso ya contact soki nzambe akosimba mitema bato basoutenir biso parce qu'on est là on le fait toujours même soki bobalancer lelo bosentir qu'on est toujours là donc Dieu nous fait grâce lokwa grâce ya nzambe eza na esili te difficulté wana ya bapatrocine to mpe bapartenaire oyo bakoki kosoutenir biso nga mpena nakutani nango te ti lelo je le dis tout haut que mutu moko aya azwi bino mpenza azoproduire azodépenser azosala mpenza de sorte que bo évoluer tout ce que nous avons fait on le faisait avec nos efforts na mwa mike ya kobetaka baporte par-ci par-là alors soki tozocontinue lelo parce que d'abord un producteur numéro 1 nzambe ye moko alongoli grâce yango te les deux nzambe asali biso ka grâce tozala toujours na bainspiration dernièrement j'ai prié je disais à l'éternel nzambe so moyen eza retirer badon na yo ou bien nga napesaka nanga bato mosusu bayembaka na bango oleki nga naniokamaka ya bastudio banini nasilisi boye nakomoluka so bato aproduit bato baproduire nga ça me fait
beaucoup de ça là pas se belé dans le thème, dépenses, famille et tout ça. On dépense, mais parfois on ne se retrouve pas. Alors, Malam Natika Langangona Sama, Dieu m'a interdit. Dieu m'a interdit. Moutatom Molarabatezaye, parce que Psaume, je crois que 75, verset 15, oui, c'est Bible, le Binabiso, l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident, l'élévation vient de l'Éternel. Alors, on a le gars, on a ma caste, on a côté, on a beaucoup, on a pour Chanzambé, pour la bende bon. Peut-être tu vas dire ça. Peut-être on va te ah, pardon, là, on peut aussi voter en côté. Parce que Nzambe yeye, unangana côté ma bonne poche na zimbongo. Sikoyo wala omone boye te, moi na côté ma bonne poche ya te, donc yemo fa pesa nga siko pa bimisa liboko likolo te. Blaise oyo yango ozwa te. Il faut utiliser mutu. Et on attend mutu nzamba ko utiliser. Aza pe mutu nzamba otinda ebi na pene nanga. So ndire na ngo mona nzamba o motinda mingi batu pa bana basi baimba. Oh. Et pour bana basi bana ba producteur we yele ya oluka ko. Ah bon. Et si c'est ngana na tu ko sabi so boye ko pa tu ko sabi so donc basi ne ba ozwa facile ba facilité ozwa. Wana kasibimisa ka ma biju ngamoni. Siko sope na sala ngo mbongo na so banga ba rete. Mabiju oyo mama mopa ya lo bakoto aba ba retour. Donc problème est là nini? Problème est que on a trouvé que dans ces derniers temps, si on va à la TV, attends à lundi dans les réseaux sociaux, je trouve beaucoup plus de femmes, de filles, de jeunes sœurs, oyo, basant la facilité producteur à suivre. Pour moi, je suis pas aidé. Moi, je suis pas soutenu. Parce que biso on a problème, il luke la mi bundele là. Donc, kutana sikona mutu oyo akosalo grâce. Na ebite mamona oloba, bandeko na nga ya génération lelo. Biso batakala. Ancien combattant. L'aime se kutana makambo. Ba oya lelo l'aime se ba kutana bango nango. Ce qui t'aime, tu n'as l'aime sous Peter, l'aime se opesa la même réponse. Problème est que non. Des aboués. Et ça rend des comme qu'on a soit leçon. Des comme moi ebisangai. Ah pendant sans polémique. Des comme moi ebisanga na bombi komona e bango baza bato basali musique ya ba chorale. Na Congo. Chorale wana yebani. Asala album moko très kitoko. Ndeko na yebisa aloba pe même na télévision batuni ndeni ni bokiti bo succès sili bino boy abi succès on nzamba pesa esila na ngoti osoke sili seke nzamba otanga sima aloba te ona websa bat problème eza ata mutu moso ayoki nga ayoki album na nga esungi place moko bosongolo yango ndeza réussite pour la c'est que moi je sais donc ndeko na loba lobi système ekomi ya ba bala mibale Zamba limbis. Na le terme qu'on a utilisé awa. Donc il faut qu'on kiula ne va tu va benga. Faut qu'on vewe. So comme vewe on dit producteur. Ah. Ko ba producteur belé à lelo ba koma bon. Alors ce qu'on a makambo nzambe. So na koti mutu na ngala mamba bongo. Sege yaya nazwi am na ngana tekele on satana li felo za liboso na gloire na mutu li felo lo na sebende ngolobi ke okoko ma VOT j'espère to bombi code ko do na moni ba VOE oza na raison pena pasteur est-ce que vraiment bana nzambe pe amwana nzambe moko te azana koza na mbongo penza pa produit ba musicien ou bien ye mwana nzambe ngazaka wana pa produit ka basi ou bien produit ka mibali o bazokoma ba VOE mwana nzambe vraiment zate oyo nzamba bénir penza ki akoko produire vraiment ye wana to luka so ozoyoka biso yaka yaya to sa musala nzambe to glorifier nzambe to zoluka ba gloire na biso te il est vrai que non nzamba elefaka ba oya ye bible lobi nanga nzamba honoraka ba honoraka ye je crois que Isaïe 43 nzamba honoraka ba honorer lokwa nzambe ye mo muta créaki biso nzambe ye mo muta tinda biso nzambe ye mo muta pesa biso badon wana comme il continue à nous promettre je suis sérieux ndenga azo continuer à promettre biso moyen to tike ya te po soki ezalaki bongo c'est que don oyo eza kati nanga nzambe fa retirer don na ye alors imaginez son nzambe retirer don na ye c'est que na oza soute donc na comprendre donc nzambe oyo azoyoka biso alingi pena salela nzambe na bosolo na mutema ne mobimba na bozwi na ye wana ata kutokwei lelo yebake nzamba oreleve yo sala ngo nzamba opambola. Merci beaucoup, j'espère bozo kabisika bozwami nangina tuna papa blessiko à part album wana ndenga utuko loba ekenda na mnoko ngando
banda wana osala sous album te. Non, tout ça l'album. Bon, ngai après kokufa ya Blaise Karine, lycée quoi ya Michael Blaise, esali que to nasala album mibale. Oyo na osala weza deuxième. Album alboso nasala ki titre na weza So Jésus. So Jésus. Hein, eza na portugais. La plupart de basembo les penza la plupart les a 10 chansons, 3 chansons quand ils ont lingala, 7 chansons ils ont portugais. Na ba adoration, na ba louange, na ba nini donc. Batu baza ba yoki album wana. Alors yango besoin ki le soko so. Bon l'album wana toza ba titre lokola So Jésus, titre de l'album. En Jésus nous sommes na Yesu toza ka moko somos en Jesus, o nosso rei, a minha solução, adoração, exa na adoração mibale na kati, exa na meu Deus, oh meu Deus, quem é bom como tu, mestre dos céus, mestre da terra, a ti a glória para a eternidade. Wana exa na kati. Louange moko boye eza na nzembo nazoyeba Em Jesus nós somos amor é nosso rei. Wana pesa okola Yesu okola Yesu okola mingi bamsu bayebi o mingi na komba tamarado nde si wana pe tamarado ebeli yango bongo nayokango mpenza nayokango wana pesa kokoso parce que mutazwaki yango produit tango asali ba CD après koya na ngo na ba CD kombo neza na ba CD wana mwana tango ngana zwaka CD ngo kutu na nzela Madrid na bino voilà donc CD wana so moni yango producteur aza wana kombo neza marqué mwana tango ngo émission ezate mais yepe tango kaka to bimisi album asundoli yango akomo pesa nga ba devoir na tambola na église na kendo teka ba album na yanga na lo wanzungero na yena teki nini après na yena ngo so système wana ezakate donc ça dit ba clip eza auto boy ko promouvoir to teka pe na ba place indépendance nde ba tusu ba teka banzembo wana so baluki yango na ba YouTube ezali na jango te po producteur asuki sa nzela donc neza na album wana eza sans producteur na minute de ce producteur amonani soki mutu amonani akoyeko apoya rango aye tosali contrat tosololi asali yango soki nga moko mpe nazwi possibilité ya kosala yango je le ferai nazosolola awa nazolansa mpele oyo na ndeko na nga Guy Destine nazoloba Guy Destine pour que meu irmão por favor aqui a pessoa está falando que eu tô irmão Blaise Karine você pode esquecer mas deixa-me te lembrar quando vieste aqui em Angola acho que era em 2004 ou 5 se tem uma boa memória na minha parte quer dizer quando você chegou junto com Dodô Miranda nós cantamos quer dizer tinha uma atividade na igreja ICVM lá na Cacenda cantamos junto com você faz tempo que nunca mais se encontramos. Você pode falar o meu nome, Dodô pode te falar, irmã Sofia pode te falar, até Timba pode te falar, Massini pode te falar. Quer dizer, aqueles irmãos que estão ao teu redor aí pode te falar, porque eu sou irmão Blaise, mas estou a procurar o teu contato. Se Deus quiser, através desse programa, vou deixar o meu contato. Se você conseguir assistir esse programa, então me manda só teu número, vamos se ligar para nós se encontrar. É muito importante. Até há um papai que está no Sumbe que me falou acerca desse disco que estou a cantar aqui agora. Me falou muito. Até me pediu se encontrar com o irmão Guy Destino para nós conversarmos acerca da promoção desse Papa Guy Destino ayokaka portugais yango balobeli na portugais. Donc Papa Guy Destino ngai nalobi na lingala nete soko koyoka Papa Blaise aza na posa na yo yoka penza sango oyo oluka Papa Blaise. Papa Blaise siko ndenge olobi album mosusu esi esalemi to eza encore album mosusu esalemi déjà titre nango eza Deus do Tempo
Deus do tempo nzambe ngonga Deus do tempo ngala moto azoproduire yango eza nde na otaloba awa j'ai mis mwana nga de Deus aza mpena mwana mpona nga, mais c'est déjà un responsable que je dois respecter beaucoup parce que c'est lui qui pour l'instant ye mutu aza lokola producteur manager na nga, et je crois même mpona passer l'émission oyo contact euti na nzela na ye nde permettre nga nakoka koleka awa l'émission oyo ndeko Peter ayebi nde nalobaki album wana esalami mais eza quasi finalisé. Maintenant tozwi moyen te ya kosala nini à cause ya coronavirus. Et je crois qu'on avait déjà eu le temps ya koprésente yango. Je crois que ndeko Peter mpe azalaki parmi l'invité oyo bazalaki na activité yango. Voilà, donc album wana titre nango Deus do Tempo eza déjà en cours. Tosala mpe déjà moi deux clips pour la promotion. Je crois que so nzamba permettre même awa l'émission na biso bokoyi mpe kolekisa yango mpo bandeko mosusu balanda. Donc ils ont combien de titres? Bon, jusque-là, notre déterminé nombre de titres était pour, ils ont déjà au-delà de 10 titres. Notre déterminé parce que notre finalisant, on était tout et baguement, tout ça autant de zéro. Mais dans la promotion, la biso, tout maintenant ça, là déjà, tu n'as YouTube des alliés. Si on t'a bétika pasteur Michael Blaise à Omonango, donc soit bétia na Omonango, il y a audio dans des clips on est à la kati. Alors, et pour faciliter biso pour la promotion la biso. Donc nan pena to libérer ba titre oyo tokotia kuna te, et puis na ba concert oyo tobetaki eza na kati wana ba concert eza déjà donc on comprend déjà, donc c'est-à-dire Deus do Tempo déjà eza en circulation non te dans deuxième boya Deus do Tempo déjà eza déjà donc déjà le ba chant promotionnel donc des chants promotionnels popo ngana tuna olobi ke l'album on a yoki déjà le quoi 3 ce que le banzembo c'est belé il faut ozwa ngo o même pas producteur na au juste ce que ça va combien d'albums au juste bon na koloba ki bando mezana ngo belé banzembo zana me belé penza ya belé donc banzembo c'est belé maintenant nous si vous faut former ba album ah bon so na lobi na tchala ba remix et kozala pende belé donc c'est belé si ko nyos to ane sala maboy po ani parce que nazo profiter nanga ko grava nanga nazo graver nanga enregistrer donc ça comment ça na état brut na ça na beta musu ça na beta brut donc ndeza wana nazo graver ti mukolo nzamba wa permettre so yesuki nango esuki nango po tant na bando lancer lem so na zalaka na tante ya okudi na kinda na zonga ya omo nazo graver tozo enregistrer to tiki yango ndenge wana suspendi so il faut to revoir tozo enregistrer na studio na ba studio tozo enregistrer pena na ba studio maintenant bo kaboli ba album te oyeba o pesa nga idée mususu ya na yebi so il faut to sa ba featuring ça dit nyos to les na kati siko yango na mona ke moyena tika pe mambango ezate donc faut to ke na ka tina suka papa bless na petit pe ana suka pe to koma pe tina suka na sepeli makasi na esprit ya détermination vraiment nazo ko noter kati ya donc so na kolo ba bien so na kotika ezaka mukolo na chabu voilà une histoire ne si bato batika ba producteur ba melio ba disque ba o ba abandonner mais yo zakaka déterminé ta bon même ça Karine so alinga yemba na yeba nzembo so ya yeba yebi so ka yemba na yeba so ka yemba pour problème ezaka nzamba pesa so na inspiration poto yemba ngo bato baza beni pona alors na ko kasha ngote ezo continuer ko ya ezo bota na kaka na regretter ka pona ina guitare te so na ina guitare ngole mbangale mais ngana ngina tuna papa Blaise ozol ba pe na domaine musical ke yaka en attendant pour ça pasteur oza dia pasteur ozo kamba église ozo kamba église hein oui l'église na battu comme église na biso ça les sons de la trompette évangélique et prophétique. Les sons de la trompette. Biso to a vérité de la trompette. Biso de l'église, biso de la chaîne vérité de la trompette. Mais il y a pasteur Michael Blaise et ça les sons de la trompette évangélique et prophétique. Wow. Yeah. Les sons de la trompette évangélique et prophétique. Donc pour nous ça on évangile na prophétie. Ah pasteur. Siko comment zokoka ko na kimi na nga mamba ki pasteur nga na lobai na osimba na nga te na domaine ministériel nga zala nga ka na mamba musique na nga awa les secrets de la composition pe makasi tolinga ki tokota to chite na deuxième partie na biso mais avant to kende na senga élément moko
Bo demeurer branché, bo bimate, bozo yoka siko nzembo mo ya frère na biso ba régi pardon, azotie la biso nzembo moko ya papa na biso pasteur Michael Blaise, chantre de l'Éternel, l'homme divin nouveau, non? L'homme divin nouveau. Amen. Après cet élément, tozozonga na bino elongo tokei. Na likolo na se na mabele na se na mai kombo mosusu te epesameli biso ya kotombola ya kosanjola kaka kombo na Yesu Masiya. Alleluya. Elelo ebeti likolo bapongo basangani kotombola oyo afandi na mone ya bokonzi na Nzambe babaka babwaki mitole kwete bongi na bango te asimbi loyebo kotombola oyo abongi na ndembo nyonso biso toyelelo kotombola Nzambe na bongo Angola na Congo Afrika kotomboli Nzambe na bongo papa papa mama bilenge batomboli Nzambe na bongo Europa Amerika Asia kotomboli Nzambe na bongo na la trompette na chemie biso awa bango batomboli bikeko biso toyelelo kotombola Nzambe na bongo tango batomboli Maria biso toyelelo kotombola Yesu moko akolo Yesu tombama likolo na nyonso Merci, toza di retour na plateau na biso tozoko bana papa na biso pasteur Michael Blaise, l'homme divin nouveau, chantre de l'Éternel yakala bandakala. Vraiment toza nesengo makasi pasteur osepesa biso makasi na ba réponse donc o ba question ya nga ba réponse nezo marquer nga makasi. Mais to landa nzembo utu ko beta balobi Yesu atombama na sentir niveau louage ba danse donc Yesu atombama pona no sepela eka na titre Yesu atombama. Bon, tolinga totombola Yesu parce que Yesu sengela tombama butu pe moi na ba domaine nyonso a vie na biso na ba situation nyonso. La plupart des fois batu ba linga otombola Yesu ka tangwa amoni bolamu azwi tango abali nde asepeli mais tango moi banini ekomi okoma c'est-à-dire tosalaki mariage tokoti na ndako kobota ezoya nanu te Yesu mo atombama so na minute wana eza te komi sikoyo ya kolela Yesu tika non Bible elobi aza maître ya temps na bacirconstance et na ntango nyonso esengeli toglorifie kombo na ye. Alors ekoza mpe na ntango ya malheur toza obligé toglorifie kombo ya Jésus, raison pour laquelle nga natombola Yesu te ka ntango na ozwa mais aussi ntango nazangi krista Yesu atombama likola nyonso, atombama likola bandoki, atombama likola banganga, atombama likola bapaster, atombama likola baprofete, atombama likola ya babishop, ya baarchibishop, ya baarchibishop, c'est-à-dire bato nyonso balela batitre Yesu atombama likolo na bango. Papa Blaise ebi ke neti makambo lobi wana Yesu atombama likola banganga, likola bandoki eza mutu aza na ayebi aza na kanda bandoki babeta eziko yoke loba ayebi soki ayeloba ke Yesu atombama. Teme Yesu aleki bango ti. Siko ye on dirait namona mutu on dirait soki asanta pe ke vine eza deto akoza nganga moko bakoza ndoki bien na mbasu na lokolo bayebi se pe yake mbaso ndoki kingandi mutu atindelaki yango. Siko yoke yebisa mutu wana ke ndeza boye tozotombola Yesu likolo ya kingandi yango wana oya bwakelaki yo. Est-ce que yebe akotombola Yesu yango? Mais nazoyebisa oke non Yesu aza likolo ya nyonso te peut-être kotombama oyo msusu tozo comprendre yango te. Nga oloba kotombola Yesu
quelle que soit situation na yo eza oza na état ya malade so ozolanda nga tombolaka Yesu parce que eza malade moko to eza likolo ya kombo ya Jésus. Bible elobi na biso tout genou fléchisse et toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. S'il est Seigneur, il est Seigneur des Seigneurs. S'il y a des Seigneurs, Jésus-Christ est Seigneur des Seigneurs. Merci. Comme le baganga. So ils ont un pasteur. Jésus-Christ est le pasteur des pasteurs. Prophète des prophètes. C'est-à-dire que dans la petite tolo, ils sont une église, ils ont un problème. Togo ya pe jour on est simbi na oti. Siko exception. Pour ça yo mtu ando benga biso. Mais so yesi biso ke no Yesu aza awa yaka okuta na Yesu. Yesu aishuara nete. Yango na ba toto mola Yesu Nicolas Nyonso. Pasteur tosepeli vraiment toyoki balobi Yesu atombama les raisons ya kotombola Yesu oyo papa Blaise autu koloba pourquoi titre kotombama alobi totombola ye pena na sepeli nayoki olobi kelelo ebeti dopo boyaki kotombola kelelo ebetaki siko kelelo ngo ebetelaki wapi po boya dos po boya ko adorer Yesu kelelo nano ebetaki donc kelelo lo trompette ebeta esonaki ebetela ndeni. Bible elobi na ngai na Psaume 89, le verset 15. Heureux le peuple qui écoute le son de la trompette. Dans Matthieu chapitre 4, parce qu'il marche dans sa lumière. Et dans Matthieu chapitre 24, verset 31. Bible lobby, Zamba otinda ba ange, ba sonner trompette pour nous rassembler. Ba Élie d'une extrémité à l'autre, ba rassembler bango. Tous allons rassembler, tous se rassembler pour élever Jésus. Vous comprenez? C'est-à-dire que y a un monde dans le bas qui n'a pas d'aki bon on a vu que le ebeti likolo bampongo basangani. C'est-à-dire bampongo basangana kotura parole. Bampongo basangana kotura musuni. Musuni on les a parole ensemble. Alors tant bampongo basangani ba aigle. Neti yoza aigle. Donc ba aigle tant basangani. Ba aigle tant basangani eza pour ba se rafraîchir. Ba lia musuni fraîche. Ba lia vraie parole. Pour permettre ba on ba voler encore koleka likolo. Siko kotombola Bible lobi kotombola oya vandi na ngwende ya bokonzi eza Yesu bampaka babuaki mitole po ebongi na bango te otala siko na livre Apocalypse chapitre 5 Bible lobi balongolaki ba couronne na bango ba déposer ngo liboso ya trône parce que ba comprendre que ba ngo pe baza ba trône vandi mais zaka na trône za moko trône za mi balete. Vous comprenez? Maramwana msuto ofungula omuko msusu. Mais na yebisi ba ndeko trône ezalaka moko ya Yesu. Alors na bampaka, na biso bampongo, na ba c'est-à-dire ba chrétien ya monde entier o bayoki son ya trompette, bayoki véritable parole to sangani poto tombola ka kiti wana. Yango no remarquer na Apocalypse chapitre 5 bazoloba, basanganaki, bazo adorer, bazo élever, bazoloba yende mutazo mériter l'agneau. Pasteur, na moni ndenge na sepe na elomo bimisi wana sonné pena na matoi nanga. Trône ezalaka moko donc ba trône bazaki bango na ba trône oui mais trône ezalaka moko mais ezali trône et puis amoni 24 trônes ya on ngana meka kotuna eza na ndenga polémique te mais tozo répondre tant que tozo tuna ba question na ngana tuna vraiment ce qu'on est trône ezalaka moko mais on a musicien chrétien ayembela nzambe motali pe avi na Yesu azate siko atombola trône ngoto azotombola ba trône eza mibale ezoyebana te azotombola ye donc bozoyebaka ke oyo azoyembela Jésus mpo kombo Jésus ebimi na kati mais nyonso fond tudu na kati eza mpenza ke Jésus kutu aza ne mpenza reflété te siko toloba nini mpona bato wana nakoloba boye mutu na mutu amiyebi na répondaki o question motunenga na yebisaki okende nzambe ntango abengaka bato aza ba principe apesa bango kokanza nde ntango abengaka bato baketeya même bachantre. Dieu a choisi les gens qui l'adorent ici. D'abord la raison de la création na biso. Dieu nous a créés d'abord pour lui adorer. Donc on a pesa branche musumu comme sunzamba sunga biso. Donc raison et existence na biso c'est l'adoration. L'adoration que nous devons rendre à ce Dieu là. Si tant topé sa adoration biso ndem toyeba. Parce que na sima adoration okoma ekobelela moto c'est-à-dire soto sisi ko adorer nzambe foto kitaka to senga nzambe zwa kitsa moto non donc après adoration oh biso to c'est la après adoration ezaka moto nzambe moto Eli asalaki Eli tango atomboli Jésus liboso ba prophète Abal eza simple bitumba mo facile Eli akangani maboko oseka bango bana tongo ti 12h bakoka rien Eli ayeka atomboli Jésus atie 12 pierres. Avant de tomber Jésus, si on a tomber Jésus, on est
parce que tant olobi Jésus bato baya tuna ba question na tant eli Jésus azalaka kasi Jésus ye wana ti Jésus ye mo ayebisa ye bango Abraham avant azalanga azalaki ayebisa ye bango atombola Jésus atie altar atie pate atie nini basopi mai bamakambo wana nyonso moye to décrire yango sikoyo eza te mais ce qui est vrai ntango akitisaki après abela ah papa Blaise vraiment naza vraiment béni amen ba question eza ebele mpenza po tellement ozoloba très bien donc namona ndenge osala te mais régi déjà azosignale ngai fona kata donc tant nde ezosunga te tant ezosunga te papa tokomi na biso na suka ezosenga sikoyo bato bazolanda biso bayeba luka bayeba bakoko rejoindre papa Blaise wapi papa Blaise ase localize wapi opesa baadresse email na yo baadresse ya telefone bakozwa wapi na mboka oyo oza na mboka nini bayeba quand même mboka ata na code ndenge okopesa numéro esala bien bayeba ke papa Blaise aza papa Blaise okokoloba otali l'écran na pamboli nzambe mpona émission nazoloba merci mpona émission na biso la trompette nous sommes vraiment bénis parce que na ntango tolekisi na moment oyo tika nzambe apambola mpenza réalisateur apambola bacaméraman apambola mpe yo journaliste na ndeko mosusu ya journaliste alge kombo na bosani mais nazondimisaka nzambe apambola bino équipe mobimba oyo ezala beni quant à mon adresse naza pena na Luanda navandi na bayiro mabor na Sonef kombo église eza le son de la trompette évangélique et prophétique toza na kati ya ministère international ya délivrance c'est-à-dire wana eza communauté na biso et je crois que numéro de téléphone eza plus 244 mpona bato nyonso balanda biso de part et d'autre oye mpe kobengisa biso to ya te ata maloba nzambe soit koyemba soit kokumisa nzambe ezala activité songolo bakta nous sommes disponibles ya osala yango alors numéro na biso eza plus 244 923 63 62 11 plus 244 923 63 62 11 ou soit plus 244 93 993 pardon 62 99 56 993 62 99 56 on eza ba numéro na biso email to boîte to Facebook okomi noka pasteur Michael Blaise Lokelo okutanga kuna soko komi Michael Blaise okutanga soko komi Blaise Michael okutanga naza penza na ba nini wana misato na numéro na pesi wana ya 923 63 62 11 eza pe WhatsApp na biso sur lingo za biso na même numéro wana nous sommes vraiment disponibles ou soit au côté na contact na émission na biso au côté na contact ya réalisateur na biso ndeko na biso Peter to pe na ba journaliste boza na facilité za biso po eza na facile nous sommes disposés à osala activité nyonso surtout o esengeli tika nzamba lola apambola biso ba projet zebele nazondimisa nzamba permettre biso émission mosusu ekoya olanda biso na ba différents thèmes so posa na ba question tindango biso to répondre eza pena pour la gloire de Dieu nde tozosala makambo tika nzambe apambola biso kimia nzambe ezala biso nyonso na kombo ya Yesu. Merci bandeko tolandi tokomi na suka na biso ya émission na biso. Merci vraiment na nyonso oyo osali boyoki na ba oyo bodemeraki pe na ba oyo bozoko s'abonner pe na ba oyo bakopublier bo partager po na avancement ya chaîne oyo lokumu ekozonga epa nkolo bo partager vraiment tokomi na biso na suka tolingaki totika pasteur na biso pasteur Michael Blaise a saluer batu a pesa bambote epa ya batu na ye oyo ayebani na bango. À vous la parole. On a commencé dans la mission na biso. Zamba pambola de Golanga Peter, apambola Sulamite, apambola ba komo la biso mususu na yebi penate. Zamba pambola biso équipe mobimba. Zamba bena pambola biso. Zamba pambola GMR Produçage. On a zapenza moi langa et nazo continuer koloba que c'est mon producteur. Ndenge tozosala mosala nzambe actuellement alors soki mpoza mosika olingi kosala partenariat na biso osoutenir biso tozanga te kopambola ye nzambe apambola ndeko na ngai Isaac Mabaka aza na Afrique du Sud esika oyo batrophée ezopesamela bato ebele alors année oyo biso ozalaki prévu nga mpe nazali prévu fali nakende kuna
vie situation ya coronavirus et permettre ete tokende kuna nazosengaka lipamboli ya nzambe likolo ya ndeko na ngai Isaac Mabaka nazondimisama nzambe apermettre biso nsima baévénement oyo tokutana d'une manière ou d'une autre tokoya Afrique du Sud mpona mosala wana nzambe apambola papa et jeune wana aza pena ndeko na nga et on est ensemble na mosala oyo aza soutien makasi mpona nga azofortifie biso nzambe pena pambola prochainement bémission mosusu ekoya là biso mpe toleka na ye toza mpe na ye ensemble parce que c'est un homme très humble très compréhensif nzambe pena asaleli bagrâce ebele apambola ye napamboli bapasteur nyonso oyo toza na bango communauté moko nzambe apambola biso pasteur Nico pasteur Jérémie prophète Emma mama Verdad évangéliste Malachi oyo aza molandami na nga na église esika nga nazali apambolela nga bana na nga nyonso tu baprédicatrice na nga naza na bango mama Mimi mama Lydia mama Myriam et les autres aussi na bosanité l'os de maison ma chère de ma chère bijou kanga lokela Amelia esili azali nzamba pambola ye na kobosana ko tiata mbala moko po epaza chantre kati na biso et je crois que na ba émission mususu tokoyaka na bango toleka pe na bango sika nzambe penda azwa lokumu eza bato baza tellement ebele mais je bénis tout le monde j'ai des amis même na Congo na bosana awa te PH donc voilà nazomona Evangeliste Blaise Nsambu wana za mutu na nga penza mosala nzambe nzamba pambolo kala mingi te na ya Congo na rate yo te pona okutana na yo nzamba pambola nga papa na nga Matou Samuel ye mutu encadra nga na za moyembi lelo azoyemba pour la gloire de Dieu toze belé nzamba pambola pa Denis Ngonde wana baza ba papa na ngai na respecter bango makasi et puis les différents collègues oya lelo na oya kala na bato akala nyos que Dieu vous bénisse en tout cas je suis vraiment disponible ba oba olanda émission oyo partout bozali nzamba pambola biso je crois que papa na ngai apôtre Limbaya na kobosana te na États-Unis esika azali nzamba pambola pasteur Hervé à la Brésil nzamba pambola nazondimisama pasteur Jérémie Makasimba que Dieu vous bénisse bisika boza omunita una oloba boye bakombo ezobotama ezoya alors toya kosala une heure d'ita ya bakombo mais nazoyebisa bino vraiment toza tellement nombreux nazondimisama que année oyo mois de mai juin naza na kini nzambe asala biso grâce février oyo soki bafuweli biso nzela ya ba covid te toza na Afrique du Sud nzambe vraiment apambola biso et na ne oyo leso nzambe asala biso grâce soki corona esili toza kuna na nini toya Merci beaucoup. Pasteur Alobi abombi yango. Vraiment merci. Toza béni mokola lelo. Nga pe na profiter. Kopesa merci. Na régie ba oba travailler nga na caméra wana nazomona Dido, nazomona coach na ngai, imitateur du Christ, frère Peter Moyo, nazomona Ruth collègue, nazomona Almeida, nazomona Mima collègue, na musala oyo nzambe, nazomona Yemo co-coordinateur na biso prophète Dickens Emmanuel Eliaou, nazomona madame na ye na sima Maman Forna na Paris, que Dieu vous bénisse abondamment. Na pamboliso Miguel Kiala Wakiala na Paris. Na moni Deborah na Paris. Moi si ya papa Lumeka na Paris. Nzamba pambola bino vraiment. Nzamba béni baleki nanga Jojo Yves Emmanuel. Nzamba pambola bino yanga ya mitema. Nathalie. Maman Nathalie Bekombe. Maizi ya Dazaltoura. Nzamba pambola bambote bele na papa ito. Zamba pambola ikreme mobimba sans oublier my daddy na benga ke my big daddy docteur Emadi Monekene zamba pambola avolanga apôtre langa beti to benga ke avo wana pe avo na biso bisika avo pona biso ata avo donc avolanga na mama so to bi ya Pierre donc a comprendre que biso to abana ba momboyo ba nini ba opala ya solo pe na biso zamba pambola vraiment toza toujours wana pona bino bo s'abonner bo za ba contact po bo ko rejoindre biso yo ozolanda chantre de l'Éternel émission oyo za pona yo pona biso nyonso bo s'abonner bo benga biso tozana pona biso vraiment ba au revoir à nous revoir à la prochaine ciao.